Et puis atalako moko ya motolu monene bazo kotinda wana tele. En tout cas euh, kikanishi wana bazosala bino ya bambwa wana mike mike, en tout cas bocontrolaka, ozo comprendre, oza petit moko boye bakomanipule o ndenge wana ti oza petit moko fo ozala na respect. Euh, nayebi ke bato baloba bo bino wana respect, biso tozala respect. Respect na makambo ozoloba oyo. Totosaka bato oyo bazotosamela biso mpo respect eza réciproque. Eloko ngai nayo koloba, parce que eza na fausse information moko, petit wana à la forme nde comédien na biso Esobe. Omoni Esobe aza bogar, mais soki atie babiloko ne, so moto akobiloko aye na ndenge wana, moto ya logique ya mo normal te. C'est un leader. Benga mpe leader. Eh, bato oyo babanda baokesene ba baleader te wana mosusu komona yala nani, soki balamine, soki na na babi, so na banani nako bakoma leader te mpona osala orchestre. Soki oloba motole tao, soki oloba Site moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala Twende. Ozo comprendre? Très bien. Olakisa rumba tobetaka eza international, tozona question pour un champion. Ye omoni bandule mosusu ozoke concert, ozwi mbata na Cameroun mpona bamona oyo aza bololo benini, alinga boma culture ya misiki bongoso bambata ozoyeba totali soko ozoki ozo comprendre te mpo misiki bozosala yango ya impression moko na boya olobi boma sikoyo ntango ozoyeba place owuti te, place ozokende koyeba yango te. Nde balobaka na biso na babantu, ye omoni bambata ekomi na Cameroun, mbata baafricain bali tala bato bazoboma culture, mbata pene otali soko ozoki ozo comprendre te, ozo comprendre mpona babétise ekomoleka to bato mosusu balaka oyo bangala na bacameroun baza motema moto moto, bakomi kopapola bato bambata likolo ya babuzoba bo nasika eteyi bango. Mpo soki tozoloba kaka na monoko boye ezosimba te, fo bambata pena ndenge ti wana Cameroun asola. Dar es Salaam, bana poto, bana mokili mobimba, site F moko Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala Twende. X Bass Marandura. Frank Stemay. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, Restaurant L'Orangerie kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala suka na elengi. Basuki wana te, olingi kolia bio, yaka mbangu na Restaurant L'Orangerie na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te, yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Ebongo chaque samedi la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Excellents fidèles internautes, nous sommes très heureux de vous compter parmi les milliers d'internautes branchés en ce moment sur www.africainfo.net. Merci également à tous les amis de Franck Stemay éparpillés à travers le monde. Nous sommes très contents de vous savoir encore une fois plus nombreux, hein, pour nous soutenir. Aujourd'hui, nous sommes très heureux de recevoir, c'est une habitude de notre émission, de notre site Africa Info, mais il n'était pas au pays, il était donc en mission de service. Il est de retour, tozwa mpe banouvelle ndenge nini makambo eleki na mboka, po il paraît-il ke combat cage elaki libanda ya mboka, na mboka ya babos Luki Abdul Obat na Kenya wana, na Nairobi précisément. Balobi mokolo abeti mwana moke. Donc lokola biso olinga koloba mambo oyo toyebi te, toyaka toujours na source, toya kozwa banouvelle ndenge elekaki kuna et puis quelques informations concernant aussi bien sûr le groupe et puis le patron de cet orchestre qui s'appelle Jésus de Nuance euh, Ferregola. Ah, donc mikolo oyo bazobengi na bakombo ebele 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 oyo nazomaîtrise te. Alors comprenez déjà que nous sommes ici avec le directeur artistique de ce groupe qui s'appelle Freddy Makola Marc Aouza, soldat makasi kamikaze ya groupe wana, aza na biso awa. Bonjour et bon retour, Marc Aouza. Soki ayeta. Akokutana na kampa Paul Mutu. Yebisanga nayeba soki bolingo esili mpona koki te olingana makasi moto alingi na ye te. Tozomona fu eza te, me nazomona kaka nakomi Jésus. Oyembaka na yo? Te, nga nayembisaka nde, nayembaka te. Omoni, dans la vie, chacun de nous aza na cadeau libonza Nzambe apesa ye. Surtout biso Bacongolais. En tout cas, bana Kini, boexcuser nga, mikolo luka eza boye ndenge le padre ayembaki nzoto te. Donc nayebi so fo tika mapapa biso libanda. Donc yo bino obeti bolo, faut pas, fallait pas kokota orge, fallait otika ngo libanga, otingi yango. Chemise. Te, abetaki yango manteau, donc ezokipe te. Donc vunga to eyaka likolo, donc mikolo ezobetaka boye. Donc elenga oyo elango na Afrique ndenge bandi. Donc tobeti normal, le monde. Obakisaka eloko mo likolo. Otiongo likolo, okosa maboko te comme sirene te, kobanga te, bakoyiba oyo te, bakuluna bakobenda te. Luka eza mikolo yango wana oyo le padre. Mise. Ma meilleure chemise. Na ma meilleure chemise, luka. Non mais félicitations par rapport à la chanson, hein. Merci beaucoup. Wana ezalaka baretombé ya bon travail. Donc on avait eu vraiment beaucoup de temps pour mieux réaliser l'album. Omoni, balbum ekoma mpasi na monde mingi, ezobima, ezozala basingle. Soki otali bato mingi tobwaka na bango, omonaka nzembo moko motan mosu eyokanaki. Bazanga bameilleure chemise, bazanga bapoisson d'avril na bango, badide chambre, bazanga bamanix, bazanga bachilamwina na parlo mpe bakipale kese. Balbum ezobima nango mingi, ezobima loka basingle. Omona, osala album bobu, nzembo moko eyokani ti lolo, luka nzembo mosusu, ekomi loka mutu akwesi tonga na butu, azoyeba te koyiwa. Donc biso toza bato moko toyebisa bango ke nakobwaka album eza bien, mais maintenant sur le terrain, mpona komaintenir album ekokisa une année, 2 ans, ezokende. Donc eza blague te. Biso no une année ekoki te. Ozomona bamisusu basi bakatotobwakanaki na banzembo mosusu ya mboka awa etiaki bambriema. Tolobaki course eza molai. Omo to tokoti des invités, somona bango nzembo eza te, ezolanda. Donc eza politique na bango, bakocomprendre yango te. Omoni, musique ya lelo eza musique moko boye, il faut bosala na basage, faut bozala na professionnel oyo ayebi ndenge nini ya kogérer musique, ezala ezala na durée moko molai. Donc kosala biloko ya bien, ezala na continuité, esuka na nzela te. Kino se eloko oyaka na nzembo moko, batia nzembo mosusu, bayebi yango te. Ozo comprendre, biso toloba course eza molai mpo toyeba na biso. Bato bango à peine on dirait 4 chansons comme tozobeta makelele. So natangeli yo na omona. Tokende malembe, tokende. Malembe. Nalandi boninga Manix, naziyeba coba. Manix. Coba. Chimpuki. Naleki Chimpuki, naye koya il faisait crédit assez. Tokokende te, tokolala wa baboma petit Jésus oyo vocal oyo Didier kokata nano bolingo te oyo. Poisson d'avril. Mathias Poisson asala clip, ozo comprendre. Toye wana motema mabe na Kongo ekoma lokola métier. Kipele. Wana kao. Bozwaki mwa moto tutuka luji masolo. Après, bon, esali bino bien to te? Aza prêtre, asange musique, mais ye moko ayebiki non, nalaki na frigo, moto atinga na microne, moto ekoma azwa be tour. Jibete bino. Obi déjà babebana na Papa Chéri na ndenge artistiquement bala sous podium moko ti ke non, depuis wana na disque nasala après saki so eloko moko ti. Donc eza na ndenge bien. Donc yo moko oyebi. Et puis so toye Chila Mwina kutu, babeta yango na kati ya baeglise. Yo oza na louange ya soki oti omona bafle, obeta nango jugement Chila Mwina. Et puis voilà, ya nzembo epesa conseil partout. Otangeli oyo oyo yo kasi mon bébé, mon bébé, mon bébé, melela nanga nzembo basheri bazokufa babebe yo. Meme nayebisi nayebisaki yo malembe, kopola malembe malembe, nazokotisa babi calmement, public ezotala nga na yo. Toye koya sikoyo, nayebisa yo, yo nayebisi yo te nzembo na biso, mais bato mosusu otiaka nzembo na bamboka. So otiaka nzembo mboka wana ti lelo oyebisi nzembo nakende ya mosika. Toye sikoyo lelo nauti obanda no wani. Ma meilleure chemise. Ma meilleure chemise eza premier na trace. Yoka nga nazoloba, otuni ngai, ekoki ata 4 te. Nayebi so nazokoya banzembo eza réclamé pour l'instant, ma chanson fautive, nzembo ya Mississippi. Otiaki eloko tokata te. Nazoloba omoni ye boye mingi oyo natangeli yo mpo timba eza bachanson moko clippé, c'est-à-dire que non, na Kini ya lelo baomolanda promotion na radio lisusu te. Yango moni bafille ebele bazobima te pour te masukoli te mpo ayokaki radio te. Oke, radio eza bien te. Mosusu balo bacourant kokatana a balakisa bango banovelas na badécoder awa, tosoka ata te kotala esu ba ozr te te, oyebake mai ekokende na courant. Ebele bazosukola te, bazoleka na nzela mpo bazoyoka radio te. Bato bayoka radio, bayebi Fautif ebande ti suka, basoldat, et puis voilà, bato. Yo bandi promotion na radio. Merodi na na clip te. Sikoyo naosala yango na hélicoptère, ata yo moko. Sikoyo nalobi Bazela clip. Ezoya disque depuis bimi, tokenda une année. Biso tobwaka après 4 ans. Une année mpa na biso ezocompte nango te un mois. Biso mpa na biso, une année eza un mois. Po niveau makeyeli otia mpona Fautif. Bon, bongo esili, makili esili. Ozocontinue encourage. Et puis nga nde Bato bacomprendre yo te. Yoka nano ngai. So okoti na YouTube, obeti titre vi na nga ya banzembo nango, otali na banzembo baleader mosusu, omona nazobeta bango na chanson oyo eza la plus écoutée. Bato bazoyoka yango trop, bazosepela yango, bazosavoure, bazomenace nga mpona clip. Clip deya nasilisa, naloba yango chaque jour. Clip wana nasala yango na Russie avant bapeti wana, baCristiano Ronaldo na baMessi baya kuna. Nga nazalaki nasala clip, alors naolinga ntango Coupe du monde ezobanda, nazwi na lance clip na nga, bamona esika bapeti wana bakozala ke non, artiste na bango ya Jésus de Nias, Marcason Marcaus likolo, bazobenganga Kim Jong. Moto azocompliquer mokili eza ngai. Kim Jong premier oyo azocompliquer Donald Trump, bapesanaki rendez-vous à la baluki. Ozwaki Poutine, ochange lisusu. Poutine nazwaki yango mpo nazalaki na Russie. Ntango nasisi mamina na Russie, nake asali clip na Kremlin, et puis voilà, mokili eyebisinga ke non, konsono alaka nango bopikiliki na Kim Jong. Kim Jong. Jong, omoni Kim Jong yango wana nde sikoyo nayebi te soki ozongisanga lisusu makala mpo basupportanga nga te na biloko ya boye. Donc eza babiloko moko boye oyo peuple moto epesaka ngai. Omona yo na peuple bafandi babe tuke elombe oyo tosala ni mpo na ye, balinga kado bapie ngai. Sur 33 6. Te, sur 33 6 te, nayebi nazoloba. Oyo motangi yango. Natangeli yo bachanson oyo esuki te mpo na disque nayebi biso, bachanson oyo eza clip. Omona album na biso eyaloka moto okoti na voiture, première vitesse kaka omoni. Tata obaka premier, mosusu babaka banzembo ya mboka. Tata okoti deuxième, bon, oyebi biso oforce première vitesse kaka ma libanga nde oya disque na bango epete yaloko moto kati po eloko ba première vitesse kaka, deuxième, troisième, quatrième, olâche 5 soko na 6, obeti yango na coin, ozo comprendre. Mais bamisusu banda babwaka moko mokotisa deuxième vitesse, deuxième nzembo ti lelo ezosenga bankale. Maka obeta, c'est que vous a convaincu. Meilleure chanson, meilleure, ma meilleure chemise. Ezokotela bino trace, ezokotela biso. Ezokotela bino, ezobunda bien, ezosala bino bien. Mais sikoyo facette mosusu ya album, bato alobaka ezalaka ba production scénique na communauté te, bobetela mpe. Opesinga bon retour te. Nga nauti ke na Nairobi, naye fraîchement. Ozomona bablouson général défaut asolaki, omona ezongela te. Bafrancis loya bakotaki makambo, bauti bapoto, ozomona te nde nazongela, ozomona te kendo baintesel moko ezosaute nde bato bazotalanga. Donc tobeti deux productions successives, tobeti ni festival, tobeti concert payant na basala. Omoni eza na bagradin. Balobi mbata oyo bozwi. Te, mbata tozwi te. Kenya d'ailleurs, soki artiste congolais to ayeba, ayebisaka so ozebisi bango na Swahili bunapenda nini, baoyebi so vita imana. Donc eza nzembo moko boye kuna bayebaka no Zaïrois, tout ex Zaïrois, donc congolais ya lelo soki akiti sur le terrain, bazomoni kaka ke no aza Ferre Gola, faut yemba vita imana. Donc mboka na loba nango bamboka mosusu, donc mboka na bango mo bazotala, bayebi mboka na, bayebi kolo na batiango na poche, mpo toza le seul groupe oyo tobeta na baprovince na bango presque tout. Tobeta na bamombasa, tobeta na bakisumu, mboka Barack Obama botama. Donc tobeta na eyeba biso même man na bacôte d'Ivoire, tobeta na babwake, tobeta na baferke, mboka baguillaume Soro ebele. Bango na bango bayeba suki na bidja babaluki, bayebi Bwake, bayebi yango te. Les Ivoiriens sont là, mais bayebi baprovince oyo nga na oloba, bango bayebi yango, bayebi Bwake, bayebi Ferke, bayebi ya Mosokro. Ya Mosokro. Ozo comprendre, ye bamboka moko biso tobeta ebele, komona bayaka beti na Bidjan, baluki, azwi pu azonga ye otya makeyela, oyebi province na batanzanie. Tobeta si na baprovince ya Mwanza, tobeta. Donc biso tobeta na bafin fond. Biso olingi musique mpe fo ezonga bongo keno fiki na 2007 ou 2000 quoi, je sais pas, je peux encore me tromper. Babe ezongaki na Kenya cette fois-ci, hein, papa na mwana ezalaki bongo te, bote farafara te. Toyokaki kaka kino bandeko mosusu babengisa bango festival oyo yalaka, bobeti nzembo, nzembo asuka, bokata, bokita. Oza kobala wana ya na festival, bato baza molongo sombo, bapesi bino chrono. Eza biloko moko ya kotiaka na compétition te, eza vite fait batiaka compétition. Eloko ndenge biso toyai, toya na deux concert ya minene, bato il faut bafuta bakwacha, mbongo na bango bakwacha. Kwacha. Ozo comprendre, bafuti bamakambo. Donc et puis voilà, nde ndule biso tokendaki ya bonne uniforme. Et puis eza farafara te. Et puis on n'était pas venu, on n'avait même pas joué les mêmes jours, tu vois. Bango bale na jour na bango baprestaki, et puis biso toala na bajour. Mais taki bacongolais, public répondant nini? Parce que des grands groupes congolais venaient de Kinshasa qui étaient sur place, réaction publique kenyan? Ce qui s'est passé de l'autre côté, je suis désolé, désolé. Non, mais tokenda ndenge mpena kenda biso na biso bacongolais na mboka bapaya. Nayebi te, mboka bapaya, mboka bapaya. Et puis voilà, bayebi no bamisusu bazalaka na bamisusu baza actuellement. Il faut pas confondre bato ya nostalgie na bato baza na taux du jour. Nous, nous sommes bato, toza parmi bato bana taux du jour. Soko ye oyebi ke non, na Kisasa nena oyoka musique na oyoka banani. Donc toza parmi badéprimé, ozo comprendre. Toza bato moko boye, eza su te ya badoute. So bino bokendaki, so biso toke, toyende kosepelisa. Et puis eza 45 fois toke mboka wana na orchestre oyo banda tosala, donc plusieurs fois. Mboka bomonela na Angola, na Braza, bayebi no bamboka bakotangela na misapi. Zambie mpe, boutai mpe Zambie. Aussi misapi na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire bokenda kala. République centrafricaine. Côte d'Ivoire tobeti yango année passée Saint-Valentin, tobeti 2 années, tobeti deux fois na Abidjan. Tobeti fête ya Saint-Valentin et puis tobeti na décembre na Abidjan. Bamboka mosusu bokenda te, Batogo wana na bokenda te? Togo wana tokenda te. Bokenda quand? Togo wana tokenda, Batogo mosusu toke te ya concert. Tokenda babiloko mosusu, tobeta babiloko mosusu, baconcert mo privé na bamboka wana, bacameroun, tobeta babiloko ebele bamboka wana, baconcert privé. So toke, tosala yango makeyele te, comme su motu soki ake showcase o leader na biso azalaki bondi, orchestre ekei, eza biloko moko boye. Tolobela yango te, eleka nango na coulisse, eleki nango, et puis voilà, esili. Tokomisa yango te, botandeli bato badrapeau bapays, boleki tala ya balela mbongo. Te, biso tolala yango mpe, tolela yango mbongo, mais tomona yango eza eloko actualité te mpona kosala. Toza baimpressionniste te, en fait ne sont pas les impressionnistes. Calendrier te, botia badate. Te. Wana programme. Yoka. Wana programme te, botia programme. Toza na programme. Baningi batandi ya bango bo bino eswi bino. Te, ya bashowcase te. Eza problème te. Eza problème. Botia mpe ya bino. Te, biso sikoyo totia showcase yango. Na olobake non, muna moto aza na idéologie na ye, mosusu akende ndenge ya trafic na kati, makambo eza te. Okende na trafic, ozokende impression, donc oimpressionne bato na kati, eloko moko eza te. Biso sikoyo tovivre ndenge wana te. Et puis politique, biso toza sikoyo bato moko totiki makambo bakofungolaka liste ya baprogramme ya babiso ya orchestre. Donc tokomi juste tokolobela programme oyo eza liboso na biso, un point un trait. Toboyi baintimidation. Neti sikoyo toza na programme ela liboso na biso. Kenya. Yango wana Kenya, torataki yango le 8. Bato balobela baréseaux sociaux o te, bakosaka bato bote. Et puis voilà, bayeba mpe biso nde toza boye, to na biso mpe ya production emati. Ah bon? Eza lisusu te, tobeta. Bozwaki 5000. Non, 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 jamais de la vie. Bato bana baaudio ezotambola, baotiango na réseau. Jamais de la vie. Bana ngo. Jamais. Bato oyo olobaka wana bana. Jamais de la vie. Soki basalaki nango ndenge ozoloba, baza nango nde basi babwakaki kala. Bazela na boloba. Oyebi biso. Awa balosa baémission. Okoloba kaka mponga deja, nalobaka kaka mokili eyebi kena. Soki babwaki yango ko babwaka yango, kasi babwaka oyoka bango ta. Omoni, biso toza bato mobo oyo toza vraiment tobundisami trop. Jésus de nuance aza état d'esprit. Omoni, bamisu bameki bango, ekomi koloba oyo na chaîne, botiaka musique na nga te. Alors yo botindaka bato bafinga. Alors biloko moko boye, il faut botalaka nanu esprit oyo artiste aza nango. Combien de bato bacombattre ye na minute moke? Combien de groupes? Et puis voilà, mais artiste aza na maintenance, azosala mosala na ye, mpo mosala aza na pouvoir, aza nango, eza Nzambe moto apesaka eloko. So Nzambe apesi, ata yo osali ndenge nyonso, kito mata, okolongola yango te. Nomona force ya Jésus de nuance, mwana mama Markese, ndenge azalaka nango wana, aza très mystique. Omona bakomba bundaka oke moto ya génération noko ose biloko biso tosalaka, bataille ya makasi. Oyomona moto liboso olukaka problème, soki bakomi korépliquer oyo babundisaka biso, bokomi kolela. Olobi bien, korépliquer oke nga moko. Nde bango nde barépliquer, yo moto banda. Bango baprovoka, baza baprovocateur. Nga naza répliqueur, nga na provoka motu te à l'occasion de rien, à l'occasion de rien naleka kaka boye. Non, je suis quand même une personne, en tout cas, je suis quand même une personne bien instruite et puis je viens d'une famille chrétienne. Tu vois ça des te fait choses quoi pareilles. aujourd'hui? Donc, nayebi te. Ça te fait quoi aujourd'hui? Bato ebele na baréseau sociaux bakoma: ah, en tout cas Ferre Gola, mololo na maka uzo kopema, okozala bien, parce que c'est lui le problème na kati ya orchestre na yo. Yo moko esalaka ndeni maka? Le contraire, les gens m'appellent souvent, baloba nanga ke non, Marc House. Batombolaka nde bato alobaka te, mais yo nde. Natumbola nano mutu te. Omoni, président na biso, tellement il était humble. Omoni, lelo ere mo nasepelaka, nayebi te soki okolimbisa wana ntango akomba baconcert na yo. Nasepelaka mosu nde bakarine Mokonzi wana babima. Boyebi, orchestre mosusu balai na muna bango moso misala longo. En tout cas, il faut bafinga musicien. Omoni, mikolo batiki ye. Omoni, mikolo musicien ale soki alongwe, omona mwana bango wana bakangi esinga te, koloba eloko te, mpo bayebi ke bamokonzi bazali te. États-Unis ekoma nango ya badévelopper. Et puis voilà, mutu na mutu aza na coin na ye. Nga nde nabona nzulukaka te. Tani nalaka, nalaka propre. Mituka ezali, ozomona jour wana oleka nga makambo ozokomi na ketch na bi te. Oyo eza yoyo, yoyo bana, yoyo ya bana. Mais bana babimaki nga contre temps, nazwi mwa mpolo na bango naosillonne, tout ça, tout ça, bahervego, tout ça, tout ça. Nasengaki bango nzela, bamarque dacosta, babebe la mienne, babebe fraise. Et puis voilà, nasengaki bango nzela: est ce que bokopermettre papa te, aza na urgence moko mbango? Bapermetaki ngai, et puis nazwaki mutuka na bango, tolekanaki ngai na papa komi na munu ayebisi wa. Donc ayeba te. Oyo na ministre bala nango camouflage. Nayebi so tous les mbiaka bana eloko. Papa chéri. Grand poète Lokamba mpe namonaki ye nango azotraite, mais grand poète Semai azoleka déjà. Namonaki ye na kobela okoti makambo oyo na biwana ya passage obligé. Tous les mbiaka bazobatama, nga nabenga oyoyo moko bana moto acamoufle kaka na ndenge. Mpona nini olukela affaire egola baproblème? Leader ya bato alobaka nini? Te, leader na biso alobaka te. Mais artiste porte parole te, oza ba porte parole ya yo, olekela bango. Nga naza service Al-Qaïda et puis naza ministre intérieur, nazosokipe na côté. Omonaka soki banguna bakoti, en tout cas il faut natombola bahélicoptère likolo mpona kopapa makambo eleka. Donc eza ezalaki porte parole te. Bato bakomprendre phénomène nanga te. Omoni yango ebotela makambo, celui-là abetaka te. Nga mona sekaka na ndako parce que bamona rôle oyo nga nasala, bamanifestation na nga nasala. Ok, guitariste na Congo lelo nakomi na basuze ebele. Omona guitariste moko, omoni ayebi nyonso abe biloko ya marka nafa na ndako na te mawa. Aza biloko na ndeni. Kingai te, otala belakelo. Ki ezalaka ndeni maka? Kingai, en tout cas je suis un peu agressif quoi. Quand tu me regardes, tu me sens. Donc oh, nakutana jike mauta poto, atelanga Mark House: «Oh, viens, viens, on va prendre une photo avec toi.» Na ye tokangi photo. Ayebisi nga bana neti basi balelanga na palais. Ayebisi nga mwana mwasi mo alobaka na nga: «Celui-là, il n'a pas sa langue dans sa poche.» Donc nala mononaka awa. Donc naza mutu moko na bato balingaka biso te. Mona baklikaka, batalaka. Donc naza mutu moko boyo. Jésus de nuance apesa baopportunité na bapouvoir moko. Bango moko nde batalanga, bacomprendre te: celui-là, il vient de point d'interrogation. Sans polémique, question na otuna yo, bato bacomprendre nga, bakanisi ata mosusu. Biso tozwa kaka bato torelayer information, tomoni circule na monde musical. Mosala na biso ezango kozwa yango na se, kotombola likolo. Initiative moko kitoko nini awa anu du Congo, l'artiste musicien phénomène Ngia Makanda Werrason azo réunir tous les artistes et musiciens congolais pour faire face à un problème où ils ont rongé le monde na bino musical. On aurait appris, je ne confirme rien, que là, votre patron, l'artiste José Niance Ferre Gola, a été aussi contacté. Est-ce que vous confirmez le public n'a pas fanatique à Ferre Gola que vous avez contacté? Et puis réaction na ye tant que patron des Alagani? Oui, tofanda jour moko na studio, tomoni texto ngingo ngingo, tofungola boye, tomoni texto ekomeli biso à propos ya makambo ezo oyo initiative basali mpona bamusicien. Puis voilà, tomoni mpe texto yango ekomi ntango. Na tina texto yango? Patron ya Maison Mère atindaki texto moko mpona makambo ya badrone. Et puis voilà, tomonaki yango, totali yango na mosika, torépondre: «Ok, d'accord.» Borépondaki nini? Tore: «Ok, d'accord, message bien reçu.» Et puis voilà, il faut sikoyo toyeba ndenge nini makambo yango ezokokende. Toyebi te soki eza bula maisha oyo eza bule nini, toyebi nano bula yango te. Selon bule oyo balobaki, oyo batindaki batisaka Kongo na TV bazoloba, toyebi te soki ezaka yango be makambo so eza caché pour l'instant vraiment. Donc tozotala ngo nano mosika. Na bureau bozoloba nini mpona idée wana? Bureau bafandeli yango, naza bureau te. Bureau soki bafandi mona ba DG Blaise Polo. Blaise Polo baza kuna, bazopotana nango kuna na bavasco Mabiala na bagina Mavakala, baza wana kuna, baya dada ngwa bana bakofandela bamakambo yango na Paris kuna, tout ça, tout ça, baede tout ça. Babira de le Prince des Amunda bazofandela, balobela makambo wana. Et puis voilà, mpo balobela yango solution, bayeba ndeni bakorépondre na oyo tomonaki na SMS na biso. Yo tant qu'artiste musicien, ce qu'il faut bureau et réagir, réagir comment? Positivement? Yo kosouhaite nde nini? Bo répondre positivement par rapport à texte yango? Positivement. Tant qu'artiste musicien, yo koza parmi bato wana baza. Etant que artiste, nakoloba eza eloko moko boye. Totala nao makambo oyo bakokoma na kati. Ntango mosusu makambo mosusu ekokoma bakuna ke non, toretire. Ntango mosusu biloko mabe tosala bino, tomilimbisana. Oyo mabe bosala biso, tolimbisa mabe bosala biso. Biloko moko ya bongo. Lelo bata fe kosa couleur petit na ngai, code ya mboka, petit na ngai sala. Ya mboka, Willy Moucheni, père de maman ya Willy Moucheni, là où vous nous suivez, nos sincères condoléances. Makawis ya Willy. Condoléances, condoléances na code ya mboka ya Willy Moucheni. Te, nabika condoléance na Willy. Code wana wana sikoyo eza paramètre wana ozoluka. Sikoyo matanga, tika. Makambo couleur baya sikoyo, baya koarchive bamituka ebele ebele. Nga message moko, message moko gentil par rapport à matanga. Matanga, en tout cas na présenté ba condoléances les plus sincères au nom ya Kosa Couleur, le véritable code ya mboka. Tozopartage mawa. Donc liwo eza mpona biso tout. Nous ne sommes pas éternels sur cette terre, donc un jour nous tous tozala bapartant. Donc c'est ça. Merci pour le message wana. Mais le véritable code confirmé par Jésus de Niens Ferregola lui-même na kati album, qu'est-ce que j'avais dit? Willy Moucheni 00240. Code ya mboka. Ezalaka sous débat, débat ese longwa na niveau. Omoni na matanga ozoyela babiloko mosusu. Débat se longwa na niveau. Eya kosote fusible, makambo oyo okoma mosusu. Tikanga ndenge bato basepeli, ndenge na kiti, nakita kaka na présente. Ozo comprendre? Eza babiloko mosusu bino boprovokaka nde ngai. Ozomoni bato bazotala, babitala semaye alingi motu oyo ndongo akundola makambo oyo tokundola ndeko. Ozo comprendre? Toza na matanga sikoyo. Makaus babi okomi trop songisongi na mouvement. Départ mingi esalema, nkombo ezobima na kati. Ah bon? Sérieux là, en tout cas soki eza na six musiciens balongwa na groupe, balobi moto mpenza azokoze départ wana, c'est Mark House. Ofundaka bango baprésident, likambo eleka te. Ata yo moko tanke de osolaki na bachanteur na yo à côté, yo komema information na bureau koyeba pa président. Et récemment awa ka ya Matadian, yo mpe kaka moto akoza départ na ye, pendant que c'est un artiste oyo lelo Ferre Gola bimisi na miso ya bato, bato basepe na ye. Pourquoi Mark House okomi na comportement? Oyo ozotanga nkombo wana aza na baproblème moko ya lit conjugal. Omoni babêtise? Lit conjugal nde? Ke mwasi azoloba, ozongela dojo, ozomata yango moke. Omoni ntango, omoni ntango moto azosala mambaki mario, et puis faut remplir barèglement d'ordre intérieur. Moto soki ozosalaki mario, momi omona akondo kosenga yo dojo tatami pamba. Ye azokasa ndenge moto azongela, ndenge baza bopikili likolo ya dojo. Ozomona baproblème mosusu. Mwa mwasi nango eza baproblème moko familial, et puis voilà. Bongo ekomi na kokasa nde? Ye ayaki, akomi congé sabbatique, et puis voilà. Akomaki? Na ye eza te mpo arésoudre makambo na ye ya famille wana. Eza mpona kokesa te, eza ni mpona makambo ya Mark House. Mark House nde eza boye, amena fardeau moko boye, je sais pas comment dire, mais lui-même fardeau mokumba te. Kaka nde natie kazaka na ngai awa, natomboli oyo, le boss Français lui azomona na général défaut nde natomboli yango. Mikolo tozobetaka bo système ya meilleure chemise, blouson fe kota maboko te, tika maboko epepa yo, maboko ezala bolatango lokola funga quoi. Donc eza biloko moko neti bato ebele namonaka meme mosusu osola. Le vrai problème? Le vrai problème, aza na problème moko familial ya vie privée na ye. Mais vie privée na momi akosaye makasi ya 100. Mwasi akangisaki ye, mwasi asali ye boye, mwasi aluki boye, asala ye boye. Eza mwasi biso te, biso ko tobimisaki ye na likambo etali biso te. Loba ata président na biso, mambo ya vie privée na bino, président mpe aka conseil. Soki okoyoka, oyoki; soki oyoka te, eza nango règlement d'ordre intérieur orchestre, eza vie privée. Puis voilà, oyo ye asalaki wana elaki makambo ya vie privée na ye, mais orchestre intervenaki ti ye moko amoniki aza coincé na baproblème moko ya momi na ye kuna na poto, momi na balaka na ya poto. Et puis voilà, asengi biso congé, apema, ase libéré na makambo na ye. Et puis voilà, eza kutu te na papier na ye. Namonaki mpena teke te maka oyo asali nga boye. Te, mais na sese elobama, na sese elobama. Nga nazi occasion koloba nango na émission, même na sese batonga na Kisasa. Nga sikoyo nalobaka mpena sérieux. Donc nde abwa te awa Karim na Belgique azotala nga bimi. Non, ye kuta aloba celui-là, il a vraiment deux pieds sur terre. Donc nga natambolaka mpena boye, ozo comprendre? Bayani kaye nga na so omoni. Donc nazalaka na bato moko lokola bango. Donc elo olobaki non, na motu moko nalaka mpena bien checké. Bien nini nalaka na bakosa couleur, bakode ya mboka, na bakosa diomi ya métiole, badide Shombo, Petit Jésus, nalaka na bato moko bo bapatron lokola babeno Mokindi, bagiga Nzau, bapatron lokola Papi Boto Noble, grand prêtre. Napesi mboto. Nayokaka trop, nalaka trop na baso. Otali entourage na nga, nalaka mingi na bapatron et puis oyo baza plus âgé ke nga, oyo baporta nga une pierre de plus na motu na nga. Donc oyo elekaka wana, comme disent les Français que non, chef azalaka poubelle, place bato tout bakobwaka baordure na bango na kati. Donc c'est pareil comme moi. Mais ça te fait quoi en tant que directeur artistique? Eza quand même département na yo, bachanteur, basoldat na yo oyo vraiment babundaka na yo ensemble, mais toujours bavide ekomi kotikala mwa mingi. Il y a trop de départ. Shikito akei, Matadenelo akei, yai Bercy mwana akendaki. Pourquoi trop de ntango badépart esalema mingi bongo? Yo toke directeur artistique, ça te fait quoi, Marc? Non, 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 non. Comme balobaka, bato tu bakufa na cimetière, bakufa na maladi moko te. Mosusu akufa na hélicoptère epanzalaka vie epanzalaka, mosusu soki sida akufi, mosusu libaku apamba moto akufi, mosusu omona lali alamuki te. Donc bakaze ebele ozomona bato balongwe, me misusu bazalaki tobenganaka. Mosusu ya maladi ya beri-beri wana ya matama misu mine, tobengana nde kobengana mpona santé médiocre. Ozokobali, fo botalaka cas par cas. Neti ndeko na biso otangi wana, ye moko babengani ye te, ye moko asali lettre na ye, akomi mpena keno nde eza boye, nasengi congé sabbatique et puis voilà, akende kosala vie na ye ailleurs. Donc eza motu mosusu neti ndeko na biso animateur Bercy mwana, napesi ye mbote na pavillon. Pavillon nini ezekimi na Nzambe? Obi. Otala ye déjà? Nga bongo so nake fona oloba na tele wana, aza ndeko nango, nakoloba wana. Otalaka na vie privée te. Nakodembisa yango te. Okendaki olobi. Te, nakoloba te, nakoloba te. Nga privé na nga, nalingi ezala privé mpona etala ndeko na nga wana. Il faut nabenga caméra nde bamosusu bakomisango centre ya base ou Bercy abimi. Batrafiquant bayaki kuna na libanda ya Makala, soit disant baye kotala. Bakobimisa. Mais bino c'est polémique yango mona bato makambo na ye. Il y avait des artistes oyo bazalaki vraiment na volonté ya kokota likambo. Bato bayaki kodiembela base, eza mambo ya base. Lelo, lelo moni, lelo mutu tout mpo azala l'aise, faut batia eka. Il faut aluka le padre na problème mpo batia eka, tozomona yango. Komisa Bercy mona problème le padre, komisa Bercy mona na prison ekomi problème le padre, eza koyede mutu? C'est un artiste. Non, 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 c'est un artiste comme nous tous. Problème eza acte wana ya meurtre ezalaka trop kilo. Eza lokola ya biso te, topotanaka na fingi na nga mutu te, akekosela makambo ale lobi nga na bimi na nga. Mais wana eza mutu akufi, mutu alali makalekale, lamuka, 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 mutu aolamuka te. Oza komona mutu mpe nakufi. Donc vie humaine na mutu ekei, ozo comprendre? Mais soki moto yango abimisa ye, bino dérange bino te? Akokobimisa ye te mpo toyebaki bazoluka base. Makambo eza en bonne et due forme, l'état azosala makambo, tosala malemi mpo soki baluka tobeta ndenge taxi bango balobaki nde Bercy bakobimisa ye. Omona ntango soki eluka kima mboka, ye aza animateur, soki akobwaka motu alaki kokufa ye, ozo comprendre? Yango moni, faut kolanda makambo na logique des choses. Esili apurige mwa ndambo, abimi artiste, akozongeli activité na ye. Donc eza ndenge wana, muna moto aza na kanda ye koconfondre. Mais biso topesaka lettre ya suspension, elaki ya révocation te. Donc il faut landa les mots qu'il convient na kati ya mokanda. Mokanda wana elobaki suspension, non révocation. Ndenge tobengana bamisusu ya miso minene, matama oyo bino boyebi, nazopesa baprécision mpo balocalize motu. So na babengani motu, bayebi ke oyo azolobela. Nayebi kombo te, mikolo eleki ebele. Oyembi na yawa moto na banzembo. Non, non, non. Teke pa Makauzi, obosanaka bien fait. Pourquoi moto abwaki bakombo na yo? Ye ayembi yo na banzembo, ayembi yo, esali yo bien, mais lelo oyo kongo obosana kombo na Te, eza baoubli, toza bato te. Makambo eleki ebele, nazobule fo nasala bamituka traité trois mituka. Obanda traité na nini? Obanda na benzi ya kosa couleur, osuka na Chris le Gosfa eketch. Yango wana yoyo bana ezoleka. Ozo comprendre? Faut motu ekoti makambo ebele. Donc so na kobosana, balimbisanga. Matama nde ozobosani te. Te, eza précision mpo motango azomona geno, tala motu a ye wa. Ok, d'accord, eza kaka précision. Makarous Freddy Makola, nous allons bien sûr parler de l'album des, de la, des, du groupe oyo Ferre Gola apesi chance na baproblème na ye. Baza déjà en plein studio d'enregistrement, bien sûr. Osala plaisir na boss Fabrice Nseka, le boss américain, nayebi kaka otala biso avec beaucoup de plaisir. Moninga Papi Mamale, grand merci pour vos soutiens. Merci également Noël Okito Black Dedon. Nayoki pena, nayoki qu'est-ce que j'avais dit mobimba, ozata na ba 4 5 mabanga. Noël Okito Black Dedon depuis London, le jeune millionnaire, moins de 30 ans, maosala ekamwisi na mboka oyo. Nayebi bato bakocomprendre dans les jours à venir. Merci également, merci que la première dame de Lausanne, Motema Belisha, grand prêtre, baparent André Djeloua ou un enfant pas comme les autres. Merci à Alain Dinamolo, mon surprise très très agréable, Bogarti na poche, Motema Mama Jenny Samba depuis la Belgique. Merci également à Blanchard Kabanga, les chouchous de Lyon, avec beaucoup de plaisir. Le la congolaise Malolo, toza kolela ya Willy Moucheni, le code mondial, hein, oyo père de maman na biso. Toza awa, matanga eza partout. Toza kolela ya Willy Moucheni parce que loboko elesaka bakataka te. Mark House, boza na studio cette fois-ci encore. Le padre a pensé na bino, bapule na ye. Okobetela biso, tokozwa ngo quand? 2019 ou bien totika nanu? Qu'est-ce que j'avais dit, beta po boza déjà dans le studio? Bon, oyo tozosala eza pas même album ya Ya musicien te. Album oyo tozosala, oyo tokosala, il faut Bon, studio mpona nini? Mpona précision. Studio, tozalaki premier soin, eloko moko boye oyo bapirataki yango, esengaki biso moko te. Oyo bapirataki, esengaki tozonga, tosala mwa eloko mosusu mpe esala différence na eloko wana. Yango eloko wana nde tobandi kosala. Nayebi ke coup de fil wana obetaka toki pa grand prêtre Willy Lumina frappe encore. Abengaki ngai trop, Makaus neni position grand prêtre Pep Soni Zebongo abengaki ngai Neli Bomei, joyeux anniversaire nakoteleka Neli Bomei. Ah, Neli Bomei. Yo yebi tout ça, tout ça, ozo comprendre. Bana ezola Los Angeles, bande kobenga nga Mark House. Gabin Tokodi. Gabin Tokodi en direct de Bundes, kota bazefiro lukoki tozani awa, moninga Ladi Galvanda, aye Cherigola, tout ça, tout ça, ozo comprendre. Yango mo tozongi studio wana. Oyo tolobi eza nde tozoyebisa bino album ezokoya. Ndenge boyokaka na Coupe du monde oyo yobeta na Russie, oyo koya wana ezala na Japon. Donc ele kolobela bongo, olobaka teke non, album na biso se comporte bien. Toza na promotion ya album na biso ezokokende. Donc ndenge eza wana, tolobi nde album oyo koya wana eza nde album Le Padre apesi bamusicien. Lokola biso toza na politique, lokola disque oyo déjà ndenge ebimi, eza déjà disque ekomi ya bastema stema. Alobi nasepela na ma meilleure chemise awa. Karim alobaka kuna, nasepela nanga na fautif ko stadium ya Metiola. Alinga mingi nzembo ya Jacques Na London. Na London, ko stadium ya Metiol. To aza na Grèce, kota madame. Big salutation ya bana tungu boza na bango kuna, bambuta trop, ozo comprendre. Moni papi Booto noble asepelaka nde na chila mwina, ozo comprendre. Raoul Mashupe kutu ya kokufa mpo na fautif, ozo comprendre. Na bamartins Masinde, elamba na elamba, bakokufa mpo na fautif, ozo comprendre. Muna moto adia na part ne akoma. Blaise Lomingo Fashion. Blaise Lomingo Fashion. Mobala mandefa pembe. Donc ye kutu ko na lipasa nene chapine de pleine grâce. Baobi na nga na signé contrat moko na vie na nga mobima na ndoyembaka. Oyebisi bango e bobike nani abengaki ngai, bobike nani abengaki ngai. Choisi Matata en céleste alobi: "Marc, tu vas pas me chanter, mais tu vas chanter pour madame." Ayebisanga pour sa femme, donc la Gabonaise. Donc oyebi biloko moko boye, et puis voilà. Mais Makaus. Makaus otiaki nzembo na fautif, album oso otia na bi wana eleka album. Après apesi nga mbwengi mokokoli. Sikoyo album apesi orchestre bonokolinga soki na zavolali yango. Mais Makaus, oyebi bato bacritique mpe mwa mingi kama piraterie, ça n'a pas de sens. Comment se fait-il, jugement avec bima yokwaki piraterie? Après premier soin, piraterie, nzembo boye toyebene yemba ya Swahili po eza yembi ya Swahili boye wana mpe Karine Mukanda piraté. Est-ce que bato baconclure cette fois-ci ezali bino bosala baje wana? Nayebi so. Toza jime simbaki, bozongi mbango, bosali version originale. Nayebi so toza non, nayebi so toza kombati makasi na bastudio mosusu. Toyoki baartiste mosusu basomba yango. Bastudio na biso ebele mingi tobeta ya Kisasa. Et puis tomona yango, bafacteur ebele. Omona bosali banzembo, banzembo ntango mosusu bosali na bastudio moko boye, bomoni kopesa nango, ezopesa mo bafulu ndie boye, ofandela ngo ndenge mystique. Donc bastudio ebele omoni eza awa, moto azoboya koannonce ke asomba studio na po yebike bakilia bakokima, bakolinga te bayame biso eteke. Biso toya bato ya barecherche, totimbeli bastudio ebele eza awa, baartiste ebele basombi yango. Keno ntango bazoyanga na butu, ayebisi ingénieur ne fungola no nzembo ya Jésus nyonso. Ah, nzembo aluki yango, asala yango na ndenge moko bo ozocomprendre yango. Tozodéplore biloko wana oyo pirate bebisi eloko, ozocomprendre, biloko ya ndenge wana ezovaloriser. Mais à trois reprises, Makaus. Plusieurs reprises même sera qui est derrière toi. Ezolobaka. Testaka terrain. Non, non, non. Lokwa jugement simbaki, mais les deux autres raté. Biso totestaka terrain te, po toza sûr. Omoni, toza bajoueur oyo baza bameilleur du moment, oyo baza sur le terrain, oyo baza na bapikiliki oyo lelo so moto aye ayebi kokiti RDC, omona nani. Donc parmi les deux premiers, omona Jésus de Niasa, ozanga jamais ti mokili ekokufa. À travers sa voix, ayebi miziki, abotama nango. Tomi na période ya balabel, moto nyonso omi na mwa label na ye, baza mpe na studio ya bango na palais ou bien na siège na bango. Mais bato bazolela mpe. Ferre Gola, beaucoup d'argent aujourd'hui, aza leader ya monene na mboka na biso. Problème ezani boko kosala label te, bokosala studio na bino te? En tout cas, label ndenge eza boye, eza problème te, mais eza na projet. Omoni, bato mosusu baosala yango, tika basala. Bazofula lelo bana, bino bozobimisa bato te. Bazofula motu te. Yo mona, oza locataire na ozofutela, ozoluka mbongo ofutela fin du mois, bos'occuper na label. Label eza na bacondition ebele, il faut remplir baformalité ya kosala. Motu ozopropulse, faut ozala l'aise na motu. Balabel okomi lelo na Kisasa oyo, eza kaka mpona kotondisa kaka ke non, celui là aza na label, et puis voilà. Oh, motu nde aza sele label, asali motu disque, bato tu bazala na nana asali label, abisi disque. Oui, mais Fabrica asalaki, abimisi Tatiana Cruz. Obi. Toyoti Target eza na marché. Wana eza lokola mwa Wanted Record. Eza bachanson moko, ntango mosusu eza promotionnel, et puis voilà. Te, album pena. Ozo comprendre? Album Target ya Tatiana Cruz ebimaki. Album no eza wana. Donc mingi baosala yango, soki maye osali yango bongo, opesi bafélicitation. Mais mingi oyo nga na otala na télé, naomona eza nango eza. Koffi Olomide asali. Et puis voilà. Afuli déjà bato, omoni bato baza wana. Motu soki afulami, donc faut asala œuvre ne moko boye ezobeta, tozoyoka yango partout dans le monde, eboteli baprédiction. Tomoni ke non, moto asala eloko, atindiki moto kosala, c'est bien bon, c'est bien bon osali. Mais est ce que moto yango adémarre eloko, ozotindika car car yango epeli, okosala no otali bo car epeli te. Donc loko osala eka, balobaka ke non. Bosota studio na ndako, kasi boéchappe na bapiraterie. Ezolanda bino. Studio, bato bazosala, baosisa babiloko wana te. Bastudio no baosala ya nango kaka biloko moko moto akozala neti toalakala na baradio phonique, bande cassette ya Bing Ben, otie record, obombeli oyo babiloko, et puis voilà. Eza bastudio te oyo moto akoréeloko nani yango. Pourquoi tokutana bango na bandia ye epai na baprophète Konde na ba 14 epai bagode Lofombo, ingénieur na pesi mbote, totravaille ni mikolo. Pourquoi tokutana na bango kuna so babiloko na bango ezalaka danger? Ozo comprendre? Babiloko moko boye, tozala baimpressionniste te. Donc nga nalingi eloko wana te, kopesa impression comme si eloko eza, alors na kati eloko eza te. Topesa temps na temps. Soki ntango ekoki, tokomonaki no motu kingandi asali eloko moko boye agréable, tokobetele maboko. Mais soki no leloko osali bien te, okosala kaka mpona kose faire voir. En tout cas là, moi je suis désolé pour ça. Nous sommes en train de chuter, Makaouz. Un dernier message et puis aussi mbada guitare. Nayebi tobandaki na son ya mama ya chemise, tout ce que son ya fautif mpo eza mwana ya liboso oyo oboti na vie musicale na yo. Message ya suka mpo bayani kayenga, nayebi azoprépare mariage na mwa d'août awa, basurprise mpe ezali. Mosu mpenga Frank Steman akose retrouve na Bruxelles, naye koanime mariage, animation moko boye keba. Mutu moko boye. Abimi mpe kuna na ndenge ya Bruxelles, eya makambo. Nyonso. Nyonso makambo yani kayenga. Meloba nango Blaise Domingo Fashion, c'est chaud. C'est chaud. Alors, dernier message tosisa na biso. Dernier message na ngai eza kaka nayebisa bafanatique oyo tu balingaka Jésus de Nuance. En tout cas, toza vraiment na mosala ebele tozosala. Tu vois, la musique, notre musique était vraiment tellement combattue mpona ntango mosusu ndenge tozwaki contre temps na bamba politique oyo epermeta musique na biso ezala ndenge ezala te na vitesse nango. Et puis tomoni la musique étrangère ndenge ekoti, eza, c'est normal. Ndenge munde alobaka, les chants n'est pas là. En tout cas, toutes les souris danse, donc bazobina na bango, bazosala. So otali me bafoka, bapeti oyo babimi ya banigérian, ya batogolais, et puis voilà, partout, bacamerounais, et puis voilà, bazwi mopepe. Ntango mosusu po biso toza na so na poto, so olandela bon, alors biso Baninga mosusu bazobeta na bango. Et puis Bacongolais kaka bazobimisa mpe musique na biso libanda, essaye mpe kobeta mwa moko musique, bokota mpe na mwa gene, ekoti, bokoti mwa beat, otie mwa rappeur na kati ya rumba, bolambisa, bolamba mwa rumba, bomettre yango à jour en fait. Non, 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 komettre rumba à jour, rumba eza eloko moko boye, eza oma musique oyo tosala, c'est toute une culture. Yango ekodakisake non, chez bacongolais bapratika bo, bayembaka boye. Ntango yo pratique eloko bapaya, okobetela yango tolo te. Eya nini na bino te, ebani no nde okosala yango. Ntango mosusu par rapport ya kolatisa bango biloko bino bosalela, bafo babord, otalako nga na beti, mais sans pour autant kosous-estimer. Eloko oyo esala bino mpo bino nyonso outi na Oui, mais eza vent. Eza vent universel. Kota mpe na baculture mosusu. Eza vent universel te, mpo bapepe kale babimaka bachampion d'Afrique et de Caraïbes, toujours kaka na musique oyo tozobetango. Bobosana makambo te, bosamporte te. Lelo lokwa batie, batieli bato bacanal sat, babuke ale, omoni bato nyonso oyebi kaka Congolais ndenge azala. Ale mopepe, ntango esalaka te, bana oyoka bango bayebaka makambo ya musique nigérienne. Biloko tozomona eza baengombi mpona bacanal sat ye, ntango ezalaka te. Oui, mais eza temps. Il faut qu'on s'adapte na temps. Décalé uta kokende awa ekoti azo simba bato tu lelo esili te. Papi Mbavu, namonaki jour wana, ah Mbavu, boni ozomona te? Papa, afin na ngai biloko mosusu, eza biloko mosusu ko. Donc soki vague moko ye eya teke opele de musique notika oyo okoma chauve souris, okoma chauve souris, koyoki kota ya bandeke bayebi yo te, kota bambwa bayebi yo te. Eza kotatonaka musique te. Bamusique ozomona wana, c'est bel et bien moto akosala musique, mais qu'on sous-estime te musique, musique na biso ya local te. Lelo natali question, 2 jours, 4 jours passé, natali question pour échanger, batuni makambo Papa Wemba, balobeli rumba à travers le monde. Nalobi chance mpo mundele alobi so ezali maka oyo bandenge efunde na makala, bakangisa ye. Esalaki nde vidéo circule à travers le monde. Bien ya kosakana te. Omoni misiki bango babenga loko. Tala sikoyo bino ozoki okoma motu moko otanga misiki oyo ekwaka kwaka, baketanga komona kuna, et puis batangi bapresime rumba congolaise à travers le monde. Kotindika misiki yango wana ko international, musique internationale ezalaka te. Nyonso kaka afrobeat, sangisa na nini, bakosangisa nini? Ekomi ponda ponda madesu po basangisa. Eza bongo te. Eza musique so bozobeta façon propulsion ngo ekoti na horizon mosusu. Lelo question pour champion, balobeli rumba, balobeli ye nano afro nini te. Wana eza musique moko eza bien, mais à chacun sa culture. Mono eza culture. Lelo batangi kokoma Papa Wemba, valoriser Paix à son âme, le travers le Kourou. monde. Asali biso fierté. Lelo moni bafandi nie mpo mundele alobaki. Soki Mark ayaki wana, olingi omona bakoma te botondi so ndenge na tara, ozo comprendre? Très bien. Olakisa rumba tobetaka eza international. Tozona question pour champion ye, omoni bandule mosusu ozoke concert, ozwi mbata na Cameroun mpo bamona oyo aza bololo be nini, alinga boma culture ya musique. Bongo bambata ozoyeba totali soko ozoki ozo comprendre te, mpo musique bozosala yango ya impression moko na boya olobisa na bababa. Ozo comprendre? Bokontrole babuzoba bozosala na musique. Musique bokochange yango te na kopesa impression. La musique, c'est la musique, et puis tout un chacun de nous azobeta musique pour représenter sa propre culture tout d'abord. Ntango bazotala, bayebi ke ah, nde toala so toki kora ba Yvonne Chaka Chaka, wema Nzambe, ça c'est la musique africaine ya Sud Afrique. Mbala moko soki Kizulu, soki Zulu, Ah, Kizulu. Kizulu. Omoni wana badekale soki esuki, oyebi kaka wana bansi. Musique eza culture, eza lokola bango babobeta boye musique na bango ekeniele bino tu boye boye. Mais non, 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 ezalaka te. Eloko siko problème balaka ngo na biso lelo, moni ya bando comparer, bando comparer niawu na bango na Maître Gims. Pourquoi oyo te yebi te? Tala ntango badisque platine na 3 semaines apama Maître Gims abeti, omoni sikoyo babandi bacommentaire bango moko oyo te ndenge eza boye. Maître Gims abetaka musique ya libanda, akobeta rumba. Musicien na biso nani abetaka rumba, abeti mpe kuna. Bosali sikoyo bozobesala ngando, bosekisaka biso na bapane, bolobeli so rumba, bonéglige yango. Sikoyo ekomi to babotsa comparaison na mina musicien na bango. Bango baloba o musicien na biso daye kutu abeti musique ya bachana na bango, abeta mpe rumba. Est ce que Maître Gims akokoka rumba? C'est la stupidité tout d'abord. Bozoyeba eloko bozosala te, obe eloko bolingi boyebi yango te. Ozo comprendre? Musique eza universelle. Même musique ya barap babeti eza bien. Tout et chacun de nous aza na genre ya musique alingaka, mais ko sous-estime te musique oyo esala yo mpo bamona yo mwana okomi liboma. Sikoyo ntango ozoyeba place owuti te, place ozokende koyeba yango te. Nde balobaka na biso na babantu yango, moni bambata ekomi na Cameroun, mbata baafricain bandi omoni tala bato bazoboma critique mbata pene. Otali soki ozoki ozocomprendre te, ozocomprendre mpona babêtises ekomoleka to bato mosusu balaka oyo bangala na bacameroun baza motema moto moto, bakomi kopapola bato bambata likolo ya babuzoba bo nasika eteyi bango. Mpo soki tozoloba kaka na monoko boye, ezosimba te. Fo bambata pena ndenge tio wana Cameroun asololaki. Bolimbisa nga, bato bazotala nga à travers le monde. Wana ezalaki mpona korégler makambo mosusu ezosalama libanda ya mboka biso. Programme euti kitoko, euti Kenya. Kenya, concert eleki kitoko, super bien. Tobetaki deux concerts successifs, donc Tous les concerts ezalaki payant. Tokendaki festival te, bobeti nzembo moko ya mibale, oyo bokata ngonga yoko, rien. Tokonsomaki baunité na biso kitoko, makambo elekaki bien na Jésus de Nuance. Tosilisi, tozongi mboka. Au moment où je vous parle, mon boss Jésus de Nuance, mwana ma Marie Makesi, leka ya Thierry Gola, leka grand prêtre Oli Gola, aza déjà na Paris. Ok, ah, na Paris, hein? Donc face à la côté wa Blaise Lomingo Fashion Lobby. Na Lyon. Basala mwa eloko mwa mangwangula moko vite fait. Donc côté kuna, côté balomingo Fashion na Lyon. Bon, bon séjour. Ndenge ezala kaka, Jésus de Nuance aza côté kuna et puis biso totikali awa. Prochainement nazobenga wana, pesa siko calendrier, place tozokende. Tokomi siko kolakisa place tokende. Premier soin déjà. Bozwaka age ya problème te. Tozwa déjà nsima tout, déjà tobetaki, etikali kaka prestation ya baanimateur. Nayebi ke le padre akobenga mpe na telefone maka, sala ndenge osala na 4 minutes, sala ndenge osala na legelege, babwaka kaka coaching no. Oyebi, apesi nga mbala mo système ya losange ube, tokobeta ya triangle, tak tak, mbala mwa makambo esila. Donc eloko etikali biso yango wana. Et puis atalako moko ya motolu monene bazokotinda wana télé. En tout cas, kikanishi wana bazosala bino ya bambwa wana mike mike, en tout cas bocontrôlaka. Ozo comprendre, oza petit moko boye, bakomanipuler ndenge wana ti oza petit moko, faut ozala na respect. Nayebi ke bato baloba boye, bino wala respect, biso tozala respect. Respect na makambo ozoloba o. Totosaka bato oyo bazotosamela biso, mpo respect eza réciproque. Eloko nga na yo koloba, parce que eza na fausse information moko, petit wana à la forme nde comédien na biso Esobe. Omoni Esobe aza bogar, mais soki atie babiloko, so moto akobiloko aye na ndenge wana na moto ya logique, ya mo normal te. C'est un leader de son orchestre. Otanga nanga bapetisa moke, leader, yebi leader. Aza patron. Oyebi leader. Bozwi bamise na ye, aloba aloba te. Nalobi, oyebi leader, oyebi no leader. Oui, akumba orchestre na Angola, aki abeti baconcert, avoyage, auti Côte d'Ivoire, basali fierté musique congolaise. Yoka nanu. Opesaka mwa respect na ye. Yoka nanu, yoka nanu. Omoni bino bonga tete, bana na mike, ozobenga mpe leader e bato oyo babanda baorchestre nde baa baleader te. Wana mosusu komona yala nani, soki balamine, soki na babi so na banani, nako bako baleader te. Mpona osala orchestre te, okota na avion, omemi bamission, oke na bango Paris. Donc motu na asala eloko wana te, aza leader te. Nayebisi bango lelo. Mboka ezaka Paris. Yo kasi mutu, un bon leader, il faut dépasser nanu mer Méditerranée wana. Ngam nalobi yango, mutu oyo na kati orchestre mer Méditerranée te, aza leader te, aza leader te. Yoka nanga, naloba na yo, bon leader aza moto afai na avion, aa na bato na ye kuna, na mimi bato na Paris. Natala jour moko le boss la Vérité Watanabe, na félicitake makasi. Alobi na e nga mpena Héritier mpena nafandi mpena boye, na memi mpe bato na poto. Ki leader yango wana oyo tu bazosala wana. Omo to bayaka na bashia baloko, bango ba baloko te, bapena bamatch oyo babeta makolo ngulu na libanda stade ya mama ye molibanga te. Biso toza baloko te, baloko na baloba, tika baloba. Omoni biso nde toza boye, toza bato moko, toza na international moko ya makasi, mpo tobundi te sans que tozwa musique étrangère totiango devant nous mpo batia biso ka. On se bat avec notre rumba, tozobima nango. Donc eza ndenge moko te na bango. Bango mpo batia bango ka babeta lokola ba oyo mpo bamona bango lokola ba wana. Donc eza toza na bango ndenge moko te, idéologie eza moko te. Ya omoni nde basalaka na omona moto ezaka epa leader ye moko wabi Mark Ausne. Lelo moni bamisela bango, bango moluka bakoma lokola nga aotinda kitaki sene moko konganga atindaki bima na mwana bato na cimenterie de Lukala. Makambo oyo. Bino moko otala yo na bayoutube eyi kolobaki no, toza ndenge moko te. Donc bapeti wana mosusu baosala wana na biloko, biloko kwanga na makayabu, moto asombi na coin alia, et puis voilà, kotinda baotinda. Omoni moto atindaki ye ntango atiki opération, omoni nde ayambaki ye. Biso moto otala, toloba c'est pas possible. Ok, d'accord, eza na bato mosusu biso tokorépondre te, ezaka bato kozongisa na nzela, tokorépondre te mpo ozotala no division, otali no mpena, donc otali mpena, donc otali, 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 voilà. Donc batika biso mpo lelo eza nango idéologie asali bino nini? Te, naloba. Bino nde bosali mabe. Takotanga miso na nga, bato mosusu ta mosusu bayi bango te, opesa bango ka, batia bango kata mosusu bomaka. Ozalomoto olobela bato bata mosusu bayebi te peut-être. Nga nazoloba, nga naloba, moto ya motolu monene alonga na elamba, atikaka na polele. Soki aloba motolu eti soki aloba motolu esalaka ndenge wana, azwa courage akolola mama bata motolu ndenge ezosala. Ozo comprendre, koyaka te koloba oye na TV puis na bajournée. Ntango okomona Karine Mokonzi abimi la baronne. Oyebi nde la baronne asalaka bango, bokondanaka mwana bato mwasi, botalaka mpe kote na bino. Oyo eloba bakoko, eloko olingi basalaka te, bosalaka mpe baninga te, bolanda kere ya kosupporte te. Oswa biso wana niau wana mpuku oyo bakombo biso obelobela bakao wana kutu wana naloba kutu eza eloko kuya oloba te. Ngai nalobaka affaire ya motolu. Ntango ozoloba, fo tala motolu oyo obeta kano na lokuta, ozokota na tv. Moni le padre, aucun jour na naleka na tele aloba nde bamusée oyo bayaka teste wana, ayebi ulu bango te. Bamusée kuta bapeti na biso bazoganga so bainternet fuati wana, bayeba le padre ayeba ku musée moko te. Omona te moto azoleka yango. Jour mosusu bapeti baya teste juste nisa otalobi bamusée boye, omona kaka boye na internet, omona peti moko aleki wana obungelo. Ok, oyebi te kawuti epa na ye, ye moko kuta afandaka na orchestre oyo nani awuti po bawanga na baorchestre, bawuti awuti bawanga na wuti nanga na ndako ebele bawanga na me biso moko tofandi, omona ah, oyo namonaki alekaka leka na tele. C'est ça. Donc eza babiloko moko boye, batika. Boévite mpe baproblème. Soki moto aye, botuna ye, aloba vérité. Nasi te. Soki bazwi musicien na batelemisi, batuni ye na orchestre wana, na orchestre na mama na bango be mwasi na ye, akolinga beta na orchestre wana te, akolinga ye mpa na biso mpo vie ne change, asomba motuka, amataka na avion, asala kombo, ayebana ndenge biso toyebana, azala na besoin. Donc so batie mpena boye boye na boye, atuka na mwasi na bandeko ya bamusicien wana na basi na bango, bakoleka mpena. Donc badémarre mpena, ozo comprendre, fo botalaka babiloko. Donc moto ekoma na kaka TV, bon, loka basala balikita na bango, baza na bajournaliste, baa na pique vie na bango, bamusicien bapesa bango baopportunité wana, bakosala babétise. Bino ba bajournaliste te? Biso toza bajournaliste te, toza na journaliste moko te. Tolekaka na émission ya bajournaliste oyo bayambaka bato tu. Yo semai namonaka oyambaka tout le monde, nasalaka na yo. Me na badigital wana, émission wana osomona maka uza ye po yebike motu wana asalaka pa kuna. Un journaliste afanda na tele, abandi na kochrétien na Jésus de Nias. Tala na le départ, départ ya stupidité. Ozomona bokondana bakonza mboka, mboka eza bien te. Biso moko na fozala na mboka na oyala na bien. Oyo tolobaka liboso, lopango no moyo fo kombola leta oyo akombolino te. Omona journaliste abandi émission, ate face makasi, ondi ebikedi. Donc abandi no mbala moko démarre leader na bino, tomona asala epa motu moko mpe bomona yango mpe na tele. Bana bango bomona yango normal. Non, baza bien, bamakaka motu te. Omona misemo oyo ya manke le padre, akateli ye mpena passe en or, atiki asala. Alors ntango mpe baninga bakotika passe, bokenda kofunda na bachaîne te, bolekisa su club nanga te, soki bakokanga journaliste wana, longwa bocombattre ye, botika mpo bino bosala yango oyo olingi basala te, kosala mpe moninga. Nous sommes à la fin. Marc Aouz, le DA du groupe Jet 7, elle a Jet 7, hein? Elongwa kombo wana. Jet 7, bato balobaka ya kombo moko baproposaka biso, mais eza kombo moko boye. Donc kombo te, biso ya lokola balaki ya concert, toloko Michael Jackson na concert. Donc kombo ya leader po toboyi lelo olongwa okesala oFerre Gola El Paris oge kombo bato. Merci beaucoup. Nous sommes à la fin. Merci beaucoup, Makaouz, pour la disponibilité à temps. Na sepeli pe na esika ya bibiso, salon ya babiso kitoko, toujours avec beaucoup de Salon Tekas. Salon Tekas, merci na grand de Tekas. Tout sera outi poto. Fayara toujours. Bayaka. Image à Paris. Toujours. Claude Lukeba Kweno, jugement par défaut. Ah, Lukeba Kweno na Suisse. Na Switzerland. Mikolo ebele, Claude Lukeba Kweno. Salon moko ya monene. Ntango ozomona nga nazo koyakayaka mpo nayebi keba kokutana pere moko bobuna papi boto noble afandi échange makambo ya coiffure. Émission ebongwani, ekomi mwa temba mwa fiesta na ba mpesa, tout ça, tout ça. Tosi na biso ya maka aussi likambo baktiza tosisa. Plaisir na micro na yo, olongoli micro, bato bayoka yo. En tout cas, bayebaki ndenge eza wana. Touti Kenya, Nairobi, toyaki mosala eleki kitoko, tobetaki des concerts et puis voilà. Donc nde tozongi. Au moment où je vous parle, notre président Jésus de Niance Nika Boronina séjour na Paris ofaza na Lyon lobi, kota ba Blaise Lomingo Fashion, lipasa ya n'échappé des plaies de grâce ya Blanchard Kabanga, tout ça, tout ça. Donc abeteli moko ya rapide, tout ça, tout ça. Et puis voilà, soki asilisi, azonga rapide a po tosilisa mo eloko moko ke tolingai tosala po avant tokota esu bien. Po biso nde toza boye, toza déjà na kati ya cuisine, tozosala déjà oyo bino bokolia lobi, c'est-à-dire oyo bokolia lobi eza album ya musicien. Très bien. Donc tout le monde, chacun de nous, une grande partie bakotia. Donc balobi te so bakotia ale na mosusu, bomonaka nsima na kakaka te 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 te. Eza na effectif moko, tomona yango so bajoueur ibenga sélectionné e moment ekoma sélection définitive kaka bao bakotia bango misusu, bozela bosala bavocal. Donc c'est ça. Donc kala mingi te, bato bakozela bayoka album na biso ezobima. Bato tu balingaka biso, bacontinue kosoutenir biso, basomba disque. Lelo nazo remercier patron na nga Jésus de Nuance. Ma meilleure chemise eza déjà premier na trace, donc eza déjà une bonne chose, on comprend. Donc devant bato tout, bato basalaki bafits, bato basalaki na banani oyo nomoni nzembo oyo moto ayembi ye moko, ye moko na ye moko, nzembo wana ekomi ti ekoma premier. Donc eza chose moko eza facile. Espoir, towana na espoir na biso, toyebi ke totindika musique oyo ntina baniveau tout. Donc c'est ça comme j'avais comme message. Donc bato balingaka Mark House, nayebi ke naza menacé mpona clip. Lelo naa na bavie ebele na YouTube oyo, parce que nzembo na nga, malgré eza clip te, batiaka elonga Jésus, ozomona bato bakonsoma ngo kitoko. Bayeba clip na nga ezokoya. Nasi nasilisaki yango, nasalaki yango na Russie précisément. Et puis voilà, nalingaki mpena mpo na ngai na place ma meilleure chemise, c'était prévu ma clip na nga nde ebima, mais nasengaki Jésus de Nuance. Donc na préféraki ebima nzela mona Coupe d'Afrique na Coupe du monde plutôt, po basite oyo basali Coupe du monde na baplace ebele, eza place oyo nga nasali clip, namonaki esalama bien soki je wana ebimi na clip na nga ezala ensemble. Donc bazela clip ya Fautif ezoya, oyo nayembela Berado, le prince des Amunda, papa na Warren, nayembela Nesha Pindi, plein de grâce, motema la perle noire, et puis nayembela Blaise Lomingo Fashion ya na Jackie Lomingo en direct de Lyon. Côté match ya Marseille, bapolaki na nsima ndako kaka, na nsima ndako. Merci, Makaus. Fashion mpona kosilisa. En tout cas nazo remercier le général Def Defort Matumona. Donc bato bazomona bampusu, bampusu ezo kokota. Donc style ya mikolo yango oyo, en tout cas elamba kokotisa blouson na kati te, tika mapapu nango epepa yo, ozalaka boye likolo. Lelango tozobanda ngo boye na King, tout le monde, système en meilleure chemise ya Jésus de Nuance, kokotisa maboko te, okoma mugu. Donc faut ozala botango ozoleka, bamona pena wi nkale yo wana azoya etoko makambo babwaki wapi Jésus moto ala boye. Donc tout ça, tout ça. Et puis napesi mbote na les boss, big boss Francis Louya Bogart, pour plus l'argent ebele na Nairobi, bambote ya trop. Na koremercier Costa Couleur, le véritable code ya mboka. Et puis Costa Couleur, code ya mboka ya solo, aprésente bacondoléance na petit na ye, bacode mosusu na ndenge bazwi makambo, bacondoléance na ndenge bien, sans polémique, ndenge oyo olinga kokumba ngai. Nakoloba te. Et puis nakobosana te le grand prêtre Roger Kosama en direct de Paris, ve nanga Roger Kosama, le grand combattant oyo abundelaka petit na ye tout moment. Mark House azala toujours encore très fort. Donc nake sikoyo côté ya Ladi Galvanda, Lionel Messi, Ladi Galvanda, merci mpona na sia bayoji ya mamoto. Ekomaki déjà lobi na butu, fale nazongo lobi na bi te, napusa mwa 3 4 jours mpona kende na agence nabimisa yango. Ladi Galvanda, moninga ya Cheri Gola, papa Soraya, ya Cheri Gola, papa Disquare, ozo comprendre. Toza mpe na Zéphirin Lukoki na mabele, yebisa Pedro Pembele, Pedro Pembele auti ozonga Scandinavie kala mingi te, baza na babukson bukasa mpero, toujours toujours bazoloka. Et puis nako souhaiter lisusu mpo nazwaki ntango oyembele te: joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Nelly Bomei, joyeux Nelly Bomei. Oyebi ke naa na voix te, mais naluki kaka essentiel kaka nde omonaka no tout mwa bikedi osala boye, essentiel mutu kaka ntongo etana. Donc Nelly Bomei, ba joyeux anniversaire place ozali. Et puis nabosani te Alain Zola, Los Angeles. Alain Zola, Los Angeles, pire petit ya kati ya vie na ye, kote ba Hervé Ntiangana, kote bamasa na nga Hervé Makaluji, kote ba Lycée Ngwani na States, na New York, Lycée Ngwani mpe joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Lycée Ngwani. Donc na New York eleka mpe kitoko makasi. Et puis Papi Boto Noble, patron ya kosanga te, bato mbongo ya kala, nakopesa mbote lisusu na komanda Pupu, tozalaki nde kuna. Na komanda Pupu. Komanda Pupu, bambote ya trop oyo oyebi. Et puis na monsieur le ministre directeur, bambote ya trop. Et puis nakopesa mbote na la fille qui se respecte, lui vraiment est là, deux pieds sur terre, Awa Karim, bambote ya trop, Awa Karim depuis Belgique, mboka ya Ndenge Kayenga, l'homme de magie blanche ya makasi ya kosangana te, Yannick Kayenga oyo baluka makambo bamona mpe. Et puis nakobosana te Star Pedro, basentiment depuis la Belgique. Nayebiki na minute Star Pedro aza bakota Luanda. Donc Bonoit iti quoi, Lasconi Mbunza, Zefiro Lokoki ya Dada Ngwabana, ya Dada Ngwabana, nabosani te. Et puis joyeux anniversaire na Edo Ntsotsa mpe, anniversaire nde ezalaki, nabosani te. Bon, joyeux anniversaire. Et puis na salon Tekas, place tozali, tout ça, tout ça, salon Tekas toujours. Bato bayaka mikili, bayaka, bayebi ke na kandakanda na mabele na nga, place bakunda motola makaus na kave, toujours na lara na mabele. Donc santa to moto mbele naza na mabele. Bato tu balingaka biso. En tout cas, bocontinue kosavourer disque na biso. Qu'est-ce que j'avais dit? Oyo biso tobwakaka après 3 4 ans, yango moni nanu inane ekoki te. Course eza molai, kaka ndenge oyemi wa meilleure chemise, kaka ndenge ozomona vitesse. Ntango clip bafautif ekoya, bamississippi, ozo comprendre. Baclip eza ebele, nayebi so ya bamonotonie ezokoya. Baclip eza ebele ya bainondation ya Guy Digital, apprivoisé ya Nicolas Wagadugu, bato basepelaka nango mpe trop, ya bamobobe, ya baéchappé. Puis voilà, donc oyo nga na nga naloba vraiment, nasika na suki wana. Merci beaucoup. Batali nga, je vous aime beaucoup. Et puis mpona kosukisa, nazopesa bana mapasa mbote, Marc Hervego et puis Marc Dacosta. Donc depuis quelque part, je vous aime beaucoup. Donc big salutation Fanny Boniato, big salutation Chancela Vie Boniato, en direct de Maroc, Mboka Rabat. Merci. Merci beaucoup. C'était donc Marc Aouz. Faut le voir. Plein au-dessus de la montagne. Danger, on a fautif Bandarandengwana. Merci beaucoup à vous, très chers internautes. Vous avez suivi à travers le monde. Nous sommes très contents. Merci. Nous remercions également l'équipe technique et rédactionnelle et technique, chapeautée par Château Rendu Wali derrière la caméra et la réalisation. Merci à Maël Sadiki. Merci au président Reagan. Merci à Gloria Oulangui. Merci également à vous tous, hein, qui nous soutenez donc à travers le monde. Moi, c'est votre ami Franck Stema qui a présenté cette émission. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Nesha bibi nazobengo fasho Gerardo Preso, oyebi ke nazali foti na baacte na poza na kati ya bolingo. Kiyembe chati bien oye yo châtiment ekomi omemanga avoi na ngai. Ya sika eye na Kinshasa e. Restaurant L'Orangerie, restaurant L'Orangerie, kuti ya kusia balala na spécialité na bango poulet au makala, poulet au makala, Suka na elengi. Basuki wana te. Olingi kolia bio, yaka mbangu na restaurant L'Orangerie, na service na bango cuisine congolaise. Olingi kolia biloko ya mboka na yo, nyonso ezali. Kote masanga kutu bosana e, mpo nyonso ezali, ata kutu masanga ya pompe bazopompe mpe ozomela ya malili. Otuni nga adresse, eza mosika te. Yaka kaka na boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, mosika te na BCDC. Service ya kolobela te, un personnel très qualifié. Et bongo chaque samedi, la musique douce du groupe Les Professionnels. Bienvenue et surtout bon appétit. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay Kiyandankala, twende.